Voilà, mesdames et messieurs, bonsoir à vous. Bienvenue à cette nouvelle émission des 100% Stars. 100% Stars, une émission socio-culturelle qui fait la promotion des célébrités. J'ai toujours dit, tous ceux qui ont à dire, tous ceux qui sont leaders d'opinion dans tous les domaines, ils sont les bienvenus dans cette émission 100% Star. Raison pour laquelle aujourd'hui, une fois de plus, je vais recevoir une star. Il devient de plus en plus une star parce qu'il anime une grande émission de grande renommée. Je vais vous les présenter dans pas longtemps. Mais merci à Mike Amwaka, Freddy Takidi derrière toutes les trois caméras, Yagi Poutou, merci en tout cas à tout le monde, à tous ceux qui sont là. Samson Ilunga également, merci à vous. Yagi Poutou, je sais que tu nous prends en direct sur notre chaîne YouTube. Ça fait toujours du bien, tous ceux qui nous suivent en Europe. Merci à vous et bienvenue. Mesdames et messieurs, je reçois pour vous les confrères. John Kabamba. On dit c'est l'homme du moment. Il est tellement monté qu'il n'a évité Mbote na yo, John. Mbote mwana Congo Laurent Fabrice. Mbote na bandeko balandi ya émission oyo ya yo, na bandeko nyonso tu bazolanda biso, mbote na bango. Liti na biso ezali te tokóma bavedette dans le mal, parce que lelo na kati ya Congo, soki otali bien, bacongolais nyonso, même na bato bazogérer biso, baza plus na besoin ya kotika bandako, c'est-à-dire ayibi ne mbongo ya leta, batongi ne bandako, ayibi mbongo ya leta, atiki mituka, mais impact social sur le plan ya eloko ye bapesi ye, soit aza DG, soit azali ministre, impact sur terre eza te. Très bien. Yango omoni bacongolais ebele baza bango bacongolais, mais baza bavrai congolais te, parce que un vrai congolais akoki koyiba te, parce que ntango oyibi, ocrucifie mboka na yo, c'est-à-dire mboka na yo, ocrucifie yango mpona ni mpona intérêt privé na yo. Un vrai congolais, c'est celui qui s'investit pour l'intérêt de son pays, mboka na ye nano. Lelo toza na bacatégorie ya bacongolais ebele oyo baza bavrai congolais te. C'est que mpo na ye, ayibi mbongo ya mboka na ye, make kotonga na Afrique du Sud. Sikoyo mboka ya yo bakobénéficie mokolo nini? Na sueur na motoki na yo, bakobénéficie na yo mokolo nini? Très À part kaka babien privé. Lelo na kati ya mboka na biso, bahôpitaux ya minene ezala su te, bauniversité ya minene ezala su te. Mpo na nini? Mutu nyonso to azosepela ayibi na Congo, mais akei kobénéficie na basoins médicaux libanda ya mboka mosusu. Or ntango ozobénéficie libanda, ezomatisa nkita ya mboka wana. Lelo oyo ozwi peut-être mbongo ezali destiné mpona kotonga baekole, yo détourne yango mpo oyebi kokozwa mwana ake kotanga kuna, mais barrière grand-père na barrière bana na yo, Très bien. c'est-à-dire comment pourrais-je dire, c'est-à-dire bato bakoyaka barrière te. Bamokitani. Bato bamokitani na yo, bato bakoya kosuccéder, bakoko ya bakoko na yo bakoya wana. Ntango bakoyoka sango papa ya biso azali ministre, mais ministre oyo azalaki na époque na ye ayibaka, adetournaka, c'est-à-dire bakozala même pas, bakobénéficie même pas na eloko oyo otiki. Très bien. Voilà. Merci beaucoup. Alors, John Kabamba a présenté aux confrères, journaliste, chroniqueur politique, leader d'opinion, aux à l'aise na kombo nini? Naza à l'aise tanka bazobengaka congolais. Ah, naza mpenza à l'aise. Non, parce que tu as étudié au Bima déjà. Na cachet moko boye, tu es confrère, mais banini eze belé belé, chroniqueur politique, chroniqueur social, proche du peuple, leader d'opinion, je ne sais pas. Terme nini bien indicatif nini tiaka John Kabamba à l'aise? Non, omoi te. Ntango oyambi nga, nazalaka journaliste ntango nalati drapeau na ngai. Très bien. Moi teke awa nalati drapeau te, c'est-à-dire oyambi nga lokwa citoyen congolais, un congolais, un vrai congolais oyo aye kodéfendre mboka na ye, parce que na minute oyo yokangi nga monoko, c'est-à-dire yo nde ozotuna mituna, nga nazopesa eyano. Très bien. C'est-à-dire monoko na nga eza ya kokanga, mais ezoyoka yo mpo nga nayanola. C'est naza kaka appelé un patriote, un vrai congolais, John Kabamba. Est-ce que ba différence ezalaka entre baindicatif wana oyo bato balataka, ministre, PDG, journaliste, leader d'opinion, papa social, homme public, bona boye? Est-ce que mwa badifférence ezalaka nango quand tu dis tu es à l'aise soki olati drapeau neti mwana Congo? Différence eza nini na profession na, enfin, na batitre mosusu? Différence oyo ezali, différence ezali parce que ntango nalati drapeau, naza liboso, nazoloba bosolo, nazogire, eza lokola yo ozogire, c'est-à-dire toza bamia na kati ya plateau te. Mituna nyonso tokotuna, parce que ogiraki ke non, liboso ya micro ya nga na kotuna mituna sans complaisance. Eloko moko te oyo ekoki kobangisa à quelque sorte. Omoni nasi lelo na fier parce que j'étais le seul journaliste oyo nalobaki ke RDC sans babibundeli akoki jamais kokoka na kolonga guerre sans bibundeli. Je suis fier aujourd'hui tant toomona baolakisa biso avion de chasse, hélico de chasse, hélico de guerre, bazolakisa biso babateau de chasse. Mpo na ngai personnellement, je me dis que non, je fais un bon travail. C'est-à-dire différence ezali nesi John comme patriote, c'est-à-dire lelo na ye korépondre na invitation, mais nga mutu nabengisaka bato na kati ya plateau na. Donc différence eza makasi. Donc nde nalobi ke awa naleki pas comme un journaliste, pas comme so mpe ndenge nini, naleki comme un Congolais, nabakisi encore un vrai Congolais oyo alingi mboka na ye, oyo alobi ke non, nakokende poto te, nakobeta DV loterie te, ata so babengisi nga nde nakokende te, nakovanda na kati ya bato bazokima pasi. Mais non, eza teke bato baokima pasi, parce que bela bato peut-être bazozala na contexte ya pasi, mais bapays oyo bazoya kozwa biso, bazoya kopêcher nde baintellectuel na bino mpo baya koservir mboka na bango. Banani yango batonga Angola? Bato batonga Angola, ce sont des Congolais. À l'époque, lorsque guerre elekaki na kati ya Angola, Angola aproduisaki plus baanalphabète ke baintellectuel. Ayaki kopêcher bango awa. Nde biso mutu tokenda koconstruire Angola oyo boomona Angola. Après avoir bango mo bake koyokola, nde baye korécupérer. C'est pour dire que il faut kotala niveau Bacongolais bazobima libanda ya mboka, bazokende. Bandeko na ngai, bato bakoya kotonga Kongo ekozala baétranger te. Alors mesure nini l'État akotia mpo aprotéger Bacongolais oyo bazoluka kobima, bazobima, bazokendaka? Misusu baokima mpasi, c'est vrai, mais misusu mpe l'État ya mboka wana bazopêcher bango mpo baza utile mpo na mboka na bango. Très bien. C'est ça main le d'œuvre. problème. Main d'œuvre, c'est ça le problème. Alors l'État na biso, qu'est-ce qu'il faut faire? Premièrement, il faut qu'on résoudre le problème social ya population mpo bakima te. De deux, il faut kozongisa valeur ya Congolais. Congolais aza esu na valeur te, même na kati ya mboka na ye aza esu na valeur te. C'est là où on doit réfléchir pour que Bacongolais babimaka esu te, bakenda na mboka bapaya te. Très bien, merci beaucoup. Alors, leader d'opinion, John Kabamba, leader d'opinion aussi. Qu'est-ce que tu attends par là? Leader d'opinion, oui, naza leader parce qu'à l'époque tant tobandi osala baémission oyo, tobandi oyamba bato, le Congo pour le vrai Congolais, nayambi mutu moko na kati ya plateau, c'est-à-dire toyokanaki déjà, John promouvoir ngai. Promouvoir ngai eta comme leader d'opinion, ye aye kobénéficie na ki leadership Na aura na ngai. Na yo, oui. Na aura na ngai, c'est-à-dire so nayebisi kaka population bovote ye, population kovote ye. Na audience yango na yo, nde omoni. oui. Mais bandeko tobanda na bango journalisme à l'époque, parce que ngai naza na plus ou moins 10 ans na kati ya mosala. Bandeko tobandaki bango mpe bafabrikaki bato. Après baye otala, babi nono, popularité na nga, ki leader d'opinion na nga, il faut servir nga moko. Nde omoni base retrouve lelo bakomi badéputé, baza lelo badéputé, baconfrère na biso. Mais nga na bilobeli non, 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 nakobongisa, nakosalela mpe mboka na nga na état comme journaliste. Est ce que faut ozala député mpo osalela mboka na yo? Non. Est ce que faut ozala kaka ministre? Na place oza okotekaka mapa, mais tekango bien, oteki yango na hygiène moko ya kitoko, oteki yango na bacondition ya bien, komatisa yango te, kodiminuer yango te, mais oza mpe patriote, oservi mpe mboka na yo, parce que bato baya kokonsommer ole, bakonsommer mpo epesa bango santé. Bakonsommer maladie, obomi mboka na yo. Mais so bakonsommer santé, c'est-à-dire oza vrai patriote. C'est pour dire que nga personnellement, bitumba ya ngai eza na niveau na nga, parce que na mutu akoloba aza mayele koleka bato nyonso aza te, parce que aza en même temps maçon, aza en même temps journaliste, aza en même temps avocat, aza en même temps. Donc moto akoka aza te. Donc moto akoki na angle na ye aservir mpe mboka, mboka ekoavance nango. Donc leader d'opinion nango ezosunga mboka, parce que biso moto odénonce na le seul journaliste oyo nakotisa. Omoni même DG ya SNEL ti bomoni oyo bainterpeller ye, ti bomoni avandi na Makala, c'est-à-dire biso totali, tobi non, courant ezalaka te, eloko ya malonga te ezalaka. Qu'est-ce qu'il faut faire? Na ndenge ya coulisse tozokotisa badossier te, bolandela no likambo, mais na TV tolobela yango te. So omoni moto aleki na dossier ya bato, tala ebele boye, azotanga ye bayibi, ye badétourner, ye basali boye, eza journalisme te. En dehors na yango azoluka shida. C'est-à-dire soki agangi bongo ke moto ayibi, botala yeyo, atangi na nkombo na ye, oza justice te. Yo kende kotiaka dossier lokola biso tosala yango na contrôle ya baministre makasi. So naza na fuite. Oza député te? Non, ah, ndeko na ngai, naza député te, mais na souverain, na mokonzi ya député, na mokonzi ya ministre, na mokonzi ya président de la République. Nga nde mokonzi ne bango. Bagiraka etako basali na biso peuple, c'est-à-dire nga na ya na droit ya kobima libanda na bado marché, ezo comprendre. Et puis na kokende te mpona kebondela bato te, na kokende kosenga mesure ya sécurité mpo na ngai, parce que botindela nga souverain primaire, mokonzi nayi, nabima na balabala, botinda babatela ngai. Omoni, lelo so toyebi badroit na biso, badevoir na biso, Kongo ekomata, Kongo eke liboso. C'est parce que tozoyeba yango te. Très bien, merci beaucoup. Donc leader d'opinion na yo eza na niveau wana. Tu as un mot à dire au bato bakoki kolanda? J'ai un mot à dire. Mpona kokoma bongo John Kabamba, tu as eu à cravacher, j'espère, na dire eza mpenza un long parcours. Parcours ya makasi koleka kutu, c'est-à-dire eza parcours moko, bandeko na ngai, nga vraiment nateka vraiment na moi makasi. Oteka nini? Nazali na bigablo ya moke. Ezali ku boutique te mpo naloba. Ligablo. Ligablo moko ya moke. Na kati ya bigablo wana ndoteka mwa trois tomates na Monga Fula, na veni Mbinza, na coin wana. Très bien. C'est-à-dire nafongola ye mwa mesa na ngai, en même temps naoke université, en même temps nazongi na bandi oteka wana. Donc parcours eza vraiment parcours moso na betango etangisa bato ma ya miso. C'est-à-dire ntango nazoteka, nazali de na projet na ngai banda kala na ye na cahier de charge, nakoma ngo ntango nazali na quatrième littéraire nde nakoma cahier de charge na ngai. À l'époque nasala littéraire, nasali cahier de charge na ngai, na bandi déjà koprojeter déjà émission bien avant. Nazali déjà na kati ya préparation. Ntina nazovanda na moi makasi, navanda epamba te, navanda parce que na bandi oloba je vais atteindre l'objectif. Nalobaka yango, na répétaka, moto aza na baidées ebele aleki moto aza na mbongo mais azangi baidées. Très bien. Parce que moto aza na mbongo akorisquer akufa pauvre, parce que mbongo epesaka mayele te, so comprendre. Mais mayele oza nango nde epesaka mbongo. Ntina azoteka, bamisa basekanga makasi wana na quartier Radi na Selembao, baya ebele baseka ngai: tala azowelisa, tala ye moto aza na diplôme, azovanda na moi makasi, azoteka litungulu. Or j'avais mes idées. Idée na ngai ezalaki cahier de charge oyo nasalaki, nde omoni nasalela yango un jour. Nde omoni, après un moment nakei kosomba espace. À l'époque na banda na Mercure Télévision, nasomba espace 20 minutes, je payais 200 $. Kaka na Mercure? Na Mercure, kaka na Mercure. Natika otambola bachaîne. Mais attends, là c'était trop quand même, hein? Mais trop, oui, parce que mpe tozali bachaîne ebele te. Bachaîne eza ebele te, bachaîne ezali nango limitrophe. Mais kaka bacigarette wana, batomate wana? Tomate. 200 $ par émission. 200 $ par, et puis nayebana ye te na monde ya journalisme. C'était osé. Nayebana ye te, donc na risqua liwa wana ya liwa mpo nakondaki kobeta na makolo, komata kolungwa Habitat, ozobeta makolo. Donc oluti Monga Fula, okatisi Habitat, obeti makolo, bimi ti Pigeon. Zo comprendre, oke kuna, ozoke ebondela bato na baporte. Lelo bandeko na biso bajoin so baye, baza na chance, akutana na Laura Fabrice facilement, akutana na John Kabamba facilement. Mais biso so à l'époque, okutana na nani? C'est-à-dire oyebi mutu te, oyebi mpe invité te. Monde yango yango kaka sika okomoluka sikoyo bapire vie na yo, otoke na baporte kokoko: vie boni? Ah, olobaka mpe bien, vie na ngai, nasali mwa émission na ngai na posa olekaka. Vie mpe akoleka, mayebi ke akofuta eloko te. Na fin du mois, c'est toi qui va payer, ozofutela palais. Ezali mpenza risque ya solo. Oui, ozofutela palais ntina koma ye na niveau nazwi na garantie ya ndako. Oke kofutela émission. Nake kofuta na émission, nazongi ndako ya baboti. Mais je vous dis, c'est ça parcours ya John. Nazongi ndako ya baboti, chambre déjà ezali déjà occupé, okomolala na salon. So na salon oyo ozolala na salon wana, c'est-à-dire bapetite sœur na yo mpo basala ronko na ba 6 heures, bamama mapa baodefisaka bamapa bango. Sikoyo nde baoya, bafongoli baporte, motandami mpenza wana. Mama mapa ye mo azomonake moto adefaki John Kabamba, ye oyo atandami awa wana. Mama mapa amoni, azosignaler ku bango: ah, baza ndeko na bino ti bokangaka porte, alali bani bani biloko ebele o te. Biso sikoyo soki tobima. Ce sont mes petites sœurs. Nalobi te ke non, na sens ya kodénigrer bango te. Un mot mpe komanquer ya respect koti yo moyebi yaya soki abimaki, azongi sikoyo chez bango. Imagine, tosubir babilo ebele, mais tozalaki na objectif. Objectif ezalaki baidées na nga, nando komindimela nango. Nalobaki ke un jour bakobenga nga mpe naleka na émission ya 100 Star. Nalobaki yango et puis j'ai persévéré na pasi, na minioko. Mutu tatikelaka yo espace. Nga nayaki te kosuccéder émission ya moto te, nga moko na créé, puis nabima ndenge na nga. Tu vois, lelo je suis John Kabamba, moteki ya boutique, asilisi na Université de Kinshasa. Aya bandi koteka na bigablo ya moke, 4 savon, adefend même basoda bayeba tracasserie. Yango moni naka mwana kema, nalobelaka trop batracasserie mpo j'étais tracassé dans ma vie. Ah, imaginez que à l'époque j'étais na jeune, mona ndo mene mwa vie moko ya sérieux. Nazali mwa uke na nga moko boye à l'époque, nakei kala balaka basavon banini. Copine na nga, nakei, nabimi na famille na bango to nabimi na famille papa buda ngai voyou wana. Papa ya bango. Papa ya bango abengaka beau-père, abengaka voyou. Après baye barécupéra mwana bango. À l'époque azali deya zemi, atika mwana na 3 mois, arécupéra. Nazoloba biloko wana, ce n'est pas passé na obwakela, mais nazolakisa efficacité ya baidées. Non, efficacité ya baidées, c'est-à-dire moto azali moto pamba, lelo akomi directeur ya programme, directeur ya production. Na chaîne lelo oyo, na chaîne ya 20 minutes. Lelo John Kabamba, porte-parole d'un général, général Kasongo Kabuke ya service national. Yoka efficacité, c'est-à-dire soki na milobelele na obi te, navandaka kala, kotisaka kaka badossier, badossier, badossier na ngai, nakóma oyo na lelo te. Mais lelo bato bakomi kokotisa mpe dossier epa na nga. C'est pour dire que bajeunes, ne baissez pas. Oza na telefone ya yo, comment imaginer ozovanda epa na bino, mais oza na telefone ya 150 $? Oh, avec 150 $, nga na banda boutique wana, na bandi na 100 $. Oui, et puis 100 $ ya nyongo na defa mama na nga. Mais je te dis, même si mère na obi, en tout cas franchement naokoka te. Non, je suis en train de dire, bato oyo bayebi nga, bana tu ya Monga Fula Selembau oyo bayebi nga très bien, baloba vraiment ke non, ti azobanda. Très bien. Toyebi. Merci. Bacamarade na nga banda kutu kotonga ngai, baloba: "Ah, journaliste wapi? Ah, John Kaba atika." Mais lelo ekomi bango nde bakomi koinviter ngai. Lelo nakomi kovoyage. Soki naobi na minute oyo nake Ghana, nake Ghana. Nangi nakende nga Togo, nake Togo. Nangi nakende Afrique d'ici, nakei, nazongi. Eza te moto akotinda nga na billet na nga. Nasi dernièrement, après avoir kokita Kanyama Kasese, tout ça, nakende Afrique du Sud kopema, napemi, après nazongi. C'est-à-dire yango namona ata bato baza koleka, abi na grand prêtre. Grand prêtre agangaka te ke grand prêtre, biloko mosusu elobaka te. Nga na mutuka danger te, danger elobaka te. Yango moni nga nagangaka na nga te, nalobaka ke non, naza nga professionnel te, parce que soki nakoma olukaki professionnalisme, bato bakomema nga na balangue. Nayebi anglais, nayebi latin, nayebi boye. Nga namemi bango kala, naza journaliste de guerre. Bien, merci beaucoup. Ah, mwana mayele amikumisaka te. Merci beaucoup. Esali nga vrai bien explication na yo opesi na asi. Bato baolanda biso na bandako, opesi bango mpe courage. Donc forger okoma ti oza lelo directeur à programme, directeur à production ya Mercure Télévision. Ça se passe très bien. John Kabamba aza na combien d'années de métier, s'il faut dire? On sait déjà combien d'années dans mosala? Parce que moi j'en ai 15, hein, 15 ans déjà. Année prochaine kutu na fêté 15 ans nanga comme journaliste. John Kabamba, combien d'années? Bon, naza année, koloba ne naza na plus ou moins 10 ans. Pourquoi 10 ans? Parce que kala mingi te, peut-être nakokokisa 12 ans. Zo comprendre? Donc c'est-à-dire bino bobandaka, mais biso sikoyo na ndenge kobanda wana, ntango bino bobandi, biso tozo koobserve kaka. Après temps toyei kosengage na ndenge ya kati wana, tosengage et puis c'est fini, toke todécolle. Lelo soki otuni John Kabamba, John Kabamba mpe depuis obanda, est promouvoir mpe bato? C'est ça le problème. Question yango wana. Oui. Après opesa mpe bilan ya 10 12 ans na. Exactement. Opromisa banani? Ebele. Oforma banani? Parce que y a pas, il faut zana successeur, hein? Non, ebele te. Nazo nasa imagine ke mutu lokwa John Kabamba, c'est-à-dire nasali cahier de charge na ngai. Moto aye kopropose ngango, napesi ye ofele, nake koplaider ntina bachaîne, bazwi yo. Oui, bazwi yo. Il y a de ces gens, beaucoup de ces gens là aujourd'hui. Toza na Delphin, aza lelo na Univers Télévision. Delphin aza wana. Toza Delphin, Delphin, un garçon que j'aime beaucoup. Garçon aza nzoto. Azaka na Best TV pe? Aza na Best TV. Na RLTV. RLTV. Un garçon que j'aime. Imaginez que abandi osala émission, azolanda ndenge bapasteur amoni nga: "Ah, papa John, na posa opromouvoir nga." Nayebisi yaka aye. Gabriel Mokia, nabengi ye, nabi: "Président, na petit na nga moko boye alekaka kuna." Makambo nazoloba o, même Delphin, place azolanda nga, ayebi. Une fois tokutana na ye, babengisa ye pa conseiller chef de l'État. Pendant que babengisa ye mpe na ye, il témoigne devant la personne, azoloba ke non, so naza oyo, naza grâce na ye. Il témoigne. Toza na Isaac Mutombo. Devant les Congolais, RTVH, akomi lelo na 24 TV, aosala émission devant les Congolais. Nga omoi nazocite, baza sikoyo ebele. Lelo toza na Ben Kayembe, baza ebele. C'est-à-dire, talaka kiti na nga, so na voyage, natikeli Ben Kayembe, alati drapeau, atikali aosala. C'est une façon ya kopromouvoir ye. Aza na baqualité, aza na bacapacité na ye. Peut-être que non, aza na grâce wana te ke eloko moko batikela ye mpo bato bacomprendre que non, il est intelligent. Mais biso tosala yango. Mais tuna mpe bato mosusu, tuna bango, nakozala bango 15 en dehors ya 15 wana, tout le monde basengaka nga bainvité. Oza fier nango? Très fier. Très bien. Très Merci fier. beaucoup. Alors, yango nde nalobaka, omoni, soki moto alingi atake ngai, akokoka te, naye na baarme lourde. Merci beaucoup. Imaginez que lobaka. 12 ans de carrière, bilan? Kitoko, meilleur journaliste politique. Ça veut dire quoi? Meilleur journaliste politique. Ozwaki trophée, j'étais là. C'est bien. Meilleur journaliste politique. Imaginez kaka ke bajournaliste to ebele, mais bango vraiment baza na bagage. Politique bia bino bosala. Ebele, mais so bato bastable, moni stabilité. Osali combien de temps na émission na yo? Osali combien de temps na scène? Quelqu'un qui est stable, osala plus de 10 ans l'entreprise na chaîne moko, mon cher, c'est pas donné à tout le monde. Très bien. Donc un homme fidèle. Donc oye d'abord lokola moto nyonso espace. Après avoir kosomba espace, okomi na kati. Après kokoma pa kati, yo moto ozogérer. So tala siko différence ya ntango nakomaka naolu espace na nde nakomi directeur ya programme. Très bien. Merci beaucoup. Je crois que le bilan est largement positif. Largement. Ça allait bien. Est-ce que tu as un conseil particulier et où t'es pas na yo John Kaba Malamutema ya kopesa ba confrère na yo journaliste nyonso en général, mais surtout il y a politique, parce que lelo ba émission politique ekomi nango, bon, naloba moi, ekomi mututu akomi kosala émission politique, tellement ekomi facile, tout le monde parle politique, tout le monde, tout le monde, tout ça. Nayebi te si un conseil particulier ya kopesa na bandeko no bachroniqueur politique. Conseil ezali, mais d'abord il faut là se féliciter, parce que notre élite ezali que bato baebele bas'intéresser na politique, baebele. Donc bayoki appel. Na bachroniqueur. C'est aussi mpona pasi ya mboka. Non, oui, pasi ya mboka, oui, mais tokomi omona mpe clair, parce que bato mosusu bakomi ozwa courage ebele. Combien de personnes bakoka kodénoncer? Aleki ministre alibaki oyo boye, asali biso moto bandango, bakangi yo bo, bakotisi yo babayonete na nzoto. Okota prison? Prison te, cachot te. Menace, oui, kokotela plusieurs fois. Ti lelo nazwaka bamenace wana. Sikoyo eza bilei na nga. Donc nazala pere moso, navandi, nazwi menace te, naokaka bien te. Ouais, so tema na mesani nango menace, nazala vraiment monga mo, navandi vraiment, namoni kaka kimi eza toro, nayebi te, nabouge mwa eloko momo mo, nake kosalaka komeka kofouiller peut-être na ministère ya budget, ministère ya santé, nayebi ke nakokuta kaka nabeti yango. So nakei, nakotisi mwa dossier to dossier, ndenge persiste, baloba nani akotisaki o John Kabamba, bando olukisa, nayebi wana. Sikoyo navandi kimia. Donc maintenant c'est comme koka parler na ngai. Conseil sikoyo eza boye: bandeko na biso baa na vitesse, balingi kobonga rapide na vie. Talaka biso ba 10 ans, mais yaka la 6 mois, une année ya pamba, ana posa kobonga. Sikoyo kobonga yango nde ezopousse bango na mendicité. Je n'ai jamais été mendiant. Omoni, elo esala puissance na nga. So natake mutu, aza na droit ya koya te, parce que ayebi ke no, cet homme ici, na bureau na nga atika komonana Ayaka te. te. Imagine ke tobimisi bato ebele. John Kabam, nabimisi bato to baogere ngam, nabimisi bango, mais natika kokende na bureau ya mutu moko te. Invitation ya liboso nazwi, tozalaki wana, tozali na ba coach Giputu, tozalaki na bandeko Zulu, eza ya Amisi, PCA Ogefrem. Nde ayambaka biso, tovandi, tolie. Namoni ye bafoto. Ezalaki en public. Nabimi na nga mpe naseni. Ezalaki na nkuku. Depuis su te, kusu te. Daye kuna telema, ye bazwanga photo. Parce que na ojustifie par rapport à photo wana. Très bien, ozo comprendre? Problème nde ezoboma bato eza nzala. Baokoka nzala te. Soki okoka nzala te, mon cher, oréussir te, okokoma te, okozala te. Taka parcours na nga: nateki na boutique, nalongwe na boutique pa lelo naza oyo naza nangobeta par rapport ya barevenu te, par rapport ya biloko na nango te, parce que na orisque na choquer bato. Moto mosusu akokanisa John Kabamba avantage. Avantage te, naolukaka na motive bato, na motive bato na nini na mosa. Imagine moto ayeka presse lobi lobi, abimi mpe na télévision, akomofinga Félix. Imagine. Très bien. Moins de 6 mois, ofingi Félix, ofingi Fayulu, ofingi Kabila, ofingi boye, ofingi boye, ofingi boye. Moins mpona nini? Batya oka, mais biso tosala ya bongo te. Mingi eza na baréseaux sociaux, bayoutube. Exactement, parce que naopesa conseil en général, général, oui. C'est-à-dire mutu nyonso to azoyoka nga, atire mpe wa ye. Non, ata baganga professionnalisme yango ezala bongo te. Oluki kaka caméra na oyo tie, odie deux micro, okoma créer polémique. Oyo koto eloko te, omoni kutu aleki oyo na point, oyo koto asali bo rien du tout. Kozala mpe fanatique ya mutu te. Lelo ekomi bajournaliste ya pro Kabila, pro Fatshi, pro Fayulu, so pro peuple ozala nani? Yo oza wapi kasi? Non. Yo oza pro nani? Non, d'ailleurs kutu naza journaliste professionnel. Yo oza pro te, population. Kabwiki. Te, Kasongo Kabwiki ezali Non. Na partie ya suka, parlons. Exactement. On t'accuse trop ya kosala jalelo ya Kasongo Kabwiki. Jalelo, bato bazolobelela jalelo fort. Problème na ngai eza Kasongo Kabwiki. Non, Kasongo Kabwiki, c'est une personne oyo aye kopesa valeur na eloko na ngai. Kala obimisi badéputé, bakoti kuna, eloko ya malonga te. Baministre, olobeleli bao, eloko ya malonga te. Mais nalobeleli kaka un simple militaire. Lelo bapesi responsabilité, amettre yango en pratique. Tomoni bakuluna bakomi babatise bafufu masango, tomoni baban, tomoni biloko ebele. Alors mpo na ngai, en tout cas, c'est une personne et puis nalobelelaka ye volontairement. Eza te ke non, chaque fin du mois aobimisa mbongo. Bavaleur nini okuta na kati na ye mpo ozala pro ye, mpo olobela ye, ozala porte-parole na ye? Ndenge général Kasongo Kabwik, bavaleur nini okuti? Valeur oyo nakuti, baréalisation nini extraordinaire Kasongo Kabwik asali? Valeur ya liboso, aza na patriotisme exagéré na kati na ye wa, de un. De deux, général Kasongo Kabwik est intelligent. Zo comprendre? Oui. De trois, général Kasongo Kabwik ayebi savoir vivre. Moni savoir vivre boyaki bo moto aza nango. Omoni, solo abina comparant kala bapoliticien, alors vaut mieux vivre avec lui que vivre avec des politiciens. Kaka politicien oyo akomanipule yo lelo, lobi kaka ye wana kobwaka yo. Mais ce n'est pas avec le général Kasongo Kabwik. Imaginez que bozokende na ye, ce que je dis, c'est vrai, touchanga fort. Bokoti na kati ya mutuka, boyoka zamba, mutuka ekufi na katikati ya zamba. Wana niveau ya Congo Central. Congo Central. Na Lovo. Mutuka ekufi mpo banzela ezalaki te, na général na kati, c'est-à-dire tolali na ye. Ale bakeluka bamécanicien, babongisi mutuka oyo, tobandi okende. Imagine ke barebele babimeli biso, c'est-à-dire na ye mpe alingaka kufa. Tala ndenge to abanda service national na ndenge ekomi lelo. C'est un patriote. Eloko ezozanga mboka na biso eza bato ebele. Et puis de deux, lelo tiomoni bato bakomi obanga basoldat. Par rapport à qui? Par rapport à général Kasongo Kabwik. Bato to bayeba eke bamilitaire baza bamelaka diamba, bamilitaire bayebi oloba français te, bamilitaire bayebi olata te, bamilitaire baza so ndeni, bazalaka vilain. Mais quand tu vois général major Kasongo, oui, c'est ça, bato bazwa image ya mabe. Mais quand tu vois un général costaud, bato oyebi kaka nini? Bagénéraux abambianceur, bagénéraux bato ya boye. Mais otali général Kasongo Kabwik, yo mo olobi ke non, oh, il mérite. Non seulement koreprésenter Congo, non, yo nde otuninga question, yo nde opuse ngai. Lobaki nakosi, yo olanda nanu, ye azosala émission na français, olanda nanu te, olanda nanu te ke alati tenue evandi, olanda ye nanu te na veste. Ondimi te ezaki jalelo, yango nde bato bazobengaki jalelo. Tete, yo nde otuninga question, bato bazolo bango mpe siko bon. Tobimisa ngambe kozala kitoko wana nde bavaleur ya question na tuni. Non, yo tuninga, mais na répondre ebele na ebele wana, yo otali kaka engambe. Nabi patriotisme eza valeur te, intelligence ya valeur te. Ndeko na ngai, imagine natangi nyonso. Très bien. C'est pour dire quoi? Beauté na kati. Non, omoni wana, c'est pour dire que nos militaires, faut to respecter bango, bavaleur bazali na kati ya armée, mais totiaka bango ka te. C'est pour dire que moto nyonso, tout place oyo azali, naza journaliste. Aujourd'hui, quand on parle de général Kasongo Kabwik, ce n'est pas une personne qui a volé l'argent de l'État. Ale babengisaki esamba, parce que so lelo ayibi, babengise bino tu, bobenganga c'est John mpe moyibi. Alors on présente un vrai patriote. Très bien. Kobona te ke John Kabamba aza moto adi alelo te, moto adi alelo te. Très bien. Mais Kanyama Kasese ekufa nango. Ekufa te. Point de vue. Tozomonte kuta puissance Kanyama Kasese, tomonta ye moko kutu na minute wana zamba. Ana aza baekole ezotongama, babilo ebele. Problème eza ke bato bakanisaka lokola Kinshasa nde Congo. Alors ye na esprit na ye ayebi ke Kinshasa ya Congo te. Tozosala plus baaction comme osala plus la province ke na kati ya ville province ya Kinshasa. Pourquoi? Parce que y a des sites oyo déjà tozwizwi mpo eliesa Kinshasa, nesi na Lovo eliesa. Siko baprovince mosusu, banani yango baoliesa yango? Toujours avec les Kuluna. Toujours avec les bâtisseurs, oui, mais toarretaki na bakuluna, kozwa bakuluna mpo totransforme bango. Monoko ya bato elekaki mingi. Elembisi bino. Te, elembisi te, non. Bokoki te, perspicacité eza te, boyoki bato. Vaut mieux totikala na ndambo wana. Ave ya impuissance. Donc ave ya impuissance, nakoloba te, mais au moins tostopaki, parce que trop c'est trop. Bato ya société civile babimi, baconfrère na bino bajournaliste oyo kanyaka babimi, bato babimi ebele. Pourquoi? Parce que bamonika video bazobeta kulu na fimbu, parce que azwi mbeli, atubi moninga na ye na niveau kuna, ebimisi michopo libanda. Alors bazwi ye kaka mpo badiscipline fimbu, etambo na baréseaux sociaux, bato bakomi kofinga. Alobi: "Ah ok, c'est comme ça, botikala bakuluna na bino, biso tocontinue." Parce que na Lubumbashi tozocontinue ozwa ti, parce que bato bakokanisa lokola bakuluna eza kaka Kinshasa. Non, na baprovince tout, les civiques bazali. Très bien, merci beaucoup John Kabamba. Toke malembe, tokotikala na ye te Mike, tokotikala na 10 mpona tosilisa. Alors partir sikoyo eza sikoyo bapoint de vue na yo, quelque fait ya société oyo tozwa point de vue na yo en tant que leader d'opinion et puis en tant que confrère. Fally auto obeta concert po yo oza mpe partout, hein, tolobaka kovandaka na biso eleki, y a eu des morts, tout ça, baportaki plainte collectif ya baavocat bavictime contre baorganisateur. Point de vue no eza na nini par rapport na yango? Et puis badéputé bazo lever contre Ferré, baza na besoin concert te na Palais du Peuple, tout ça. Nayebi te point de vue no eza nini par rapport ya bafe wana, surtout na domaine ya culture, bien sûr. Point de vue na ngai eza boye, ezosanga mpasi. C'est vrai, RDC eza attaqué, balobi kobeta miziki te, kobeta concert te mpo RDC eza attaqué. Voilà, badéputé baloba. Non, voilà, bato mpe balobaka bongo. Bato mpe balobaka. Mais or eza métier na bango. Très bien. C'est que, c'est-à-dire opekisa mpe député akende osiége te, journaliste aloba te, parce que na koloba oyo eza mosala na yo, tu es payé mpo na yango. Imagine ke mama azoteka na boutique, lokola este bato bakufa, bayebi so koteka lisu te. Ezaka na attitude oyo bato bazwaka na période ya guerre, mais kopekisa bato activité te, tovivre ndeni? Moi je pense que lelo musique na biso, nga na ndo regrette bawest africain baka na décalé. Décalé eza ndombolo mal copié. Donc bakopie bino, bakopie yango bien te. Mais siko biso bamusicien na biso baoyo bazobeta musique originale, batiki yango, bake kopie oyo bakopie biso bien te, wana décalé. Bango mpe bakomobeta décalé. Mais aujourd'hui tokomona ke musique oyo ya biso ekomi kozonga ekomozwa. Tomoni Fally Ipupa aza artiste musicien oyo aza international, aza très populaire libanda ya mboka, mais localement nano alakisaka force na ye te. Mais lelo aye olakisa force, bato baye ebele. Soki bato bakufi, eza faute ya Fally te, elakisi insuffisance ya bato bazokamba biso. Ntango bapermettre concert ebetama, nani apermettre? C'est l'État. Ntina yokaka o batongi baplace ya bien te, baketonga na cimetière. Gentiny aye abukeli bato, mais nani apermettre bango batonga? L'État. Nani yango apesi bango aval? C'est l'État congolais. Même kaka même l'État wana akuti bango, aye kobuka yango. Eza soni ya omona mboka lokola RDC, concert ya monene ezoteka image ya mboka, eza kaka lokola sera kala Alina Foreman bayaki kobunda, c'est-à-dire 74. Ville province ya Kinshasa ezalaki vendu, RDC ezalaki vendu na baqualité nango. Mais toyebisanga, na concert ya Fally toteki nini? Qualité nini toteki? Bamort. Bamort. Mort wana mpona nini? Parce que bato bazalaki ebele, étouffement. O soki baambulancier bazalaki, bangai barapidité, bato bamemi bango, baréanime bango, bato bazongi na bango na bomo. Seke eloko ebomi bato eza te kulu nayeki kobeta moto Non. te, ezalaka juste parce que tozangaki baambulance. Baambulance ezalaki te. Soki eza faute ya nani? Est ce que moto efalaki amema ambulance akotisa eya Fally Ipupa? Apesi badroit participation na ye, apesi Afuti nyonso. Nyonso. Afuti nyonso. Na général ya ville province de Kinshasa aye kobenga bato, abi boya. Assurer bato. Arassurer sécurité. Bato sécurité, c'est-à-dire tout va bien. Wapi sikoyo faute ya artiste? Très bien. Parce que mbongo afuti wana eza mpe participation na ye mpo na mboka, non? Vrai ou faux? Oui. Mais c'est ça. Très bien. Maintenant, retour. Merci Faute, il beaucoup. faut ezongele pa ya nani? Tozwi lelo, tomoni Ferre Gola aye, ça c'est une bonne chose. Aya obeta stade, botika abeta na ye, parce que namona ye na concert ya Fally, alansaki mpe mo moko boye. Omoni, il faut toyeba kodifférenciaka public. Public ya bapoliticien, ce sont des publics achetés. Omoni, public ya bapoliticien basombaka bango. Vrai public ezalaka public ya ba homme d'affaires na baartiste musicien. C'est-à-dire aye atindi bisi te emema bato fele. Moto aye na volonté na volonté na ye ye moko. Afuti mpe na billet. Très bien. Aye akoti. Omoni différence? To bolobake babeta te parce que est eza attaqué, bino mpe bosala bameeting te. Tozali kuna période ya Covid, bozosala bameeting, hein? Geste barrière ezali même pas respecté respecté. Te. Botika bandeko oyo bazovendre image na biso valablement. Lelo so tolobi toluka bapatriote ya bien entre bamusicien na bapoliticien. Bavrai, ce sont de musiciens. Alors Ferre, Palais du Peuple, badéputé mosusu balingi makambo wana te, eye kokutana esu na matanga. Badéputé baoboya yango ndeni? Palais du Peuple wana ezalaka place d'artiste. Omoni salle wana ezalaka salle ya spectacle, eza ya bango salle ya spectacle. Biloko na olobo bono ntango De espace wana tout eza ya nalobi baartiste. Boye ezalaka espace oyo ezali réservé mpo na baspectacle, ezala salle ya bongo. Bango nde baya bas'appropria nango. Bango opekisa moto abeta miziki te. Moto akokɔta nga duti député aya tosala ne débat. Bakoya te. Alors bino bozolia, bozokotisa bapalissade. Bolingi mbongo te. aleto so bango nde baévolue te. Merci Bakovivre beaucoup. ndenge nini? Merci Yoka beaucoup. motema mabe ya bato oyo bazozela sikoyo. Tant tokóma ya 2023, bozwaka bameme artiste oyo bocrucifie Baba, bango, kokuta bango, basalelaka babetela bino, basalela bino bapropagande. Et puis na étape ya guerre kaka, na Na époque ya étape ya guerre, mon cher ami. Et c'est être hypocrite, hein? Tala, les hommes les plus méchants du Congo, ce sont les politiciens congolais. Baza mabe makasi. Aza na yo, azolia yo, azoyiba yo, mais oyeba te. Très bien, merci beaucoup John. On va se quitter avec cette question. Si on a tout nu en côté, et alors émission te par rapport ya guerre à Est. Nayebi te baleki no bas'enrôler déjà dans appel à mokonzi ya mboka. Bas'enrôler déjà, on va se quitter par là. Bon, appel à mokonzi ya mboka, point de vue, lelo naza na esengo parce que ngamu nalobaki, mais comment tokosala guerre pendant que toza na babibundeli te? Lelo tokomomona quand même baimage ya bahélico de guerre, baavion de chasse, babateau. Tomona vraiment elo moko boye na kati ya mutuka esali lokwa elâche boye lokwa bombe. Ezosalanga mwa bien parce que biso mutu tolobaki yango, c'est-à-dire oyo tobanda, bato banda kobatama mpona kolobaki non, on est attaqué par le Rwanda. Lelo mutu to akoma oloba o Rwanda moto attaqué biso. Eza biloko biso tosala. Je suis très content, mais on dirait na mwa suka elingi kota comédie, elingi okota mwa comédie. Tozo conseiller ka ekota comédie te, ekende ka nde ezokende na tension, ekeka na tension. Soki tokoki kobattre Rwanda, tokomisa ngo province na kati ya Congo. Tobattre, tozwa, tokomisa ngo province na Kagame azala gouverneur. Omoni lokwa nani Gentiny Ngobi azali na Lumbi, batie na Kini. C'est-à-dire tokolongola oyo akini, ake na Kigali, ake na Rwanda. Ale ye sikoyo bayawa te, totinde na Kasai, aza gouverneur ya Kasai. C'est possible. Imaginez que Eza rêve, hein? Non, eza rêve te. Ça peut être non, mais ntango Rwanda azobunda mpo azwa Bunagana, c'est-à-dire azoluka abunda azwa RDC, so ndeni ya biso komi rêve. Eza rêve te, parce que toza na population, toza quatrième pays le plus populaire na kati Afrique. Nigeria aza premier pays le plus populaire na kati Afrique. Biso toza troisième et quatrième. Imaginez que pays oyo eza na popularité, c'est totangi ya liboso, ya mibale tokozwa, je pense kozala pays moko kaka ya Maghreb kuna, parce que bango mpe kuna bachassaka makasi. Imaginez déjà, avec nombre ya population, eza déjà force, eza déjà qualité. Population esungaka mboka na nini? Mais na main d'œuvre, na créativité. Chef de l'État bengi bango bas'enrôler, tokos'enrôler, tokokota armée. Mais tongi mpe tokota yango na exemple. Omoni série ya kala, balakisaka biso ke bango baza baexemplaire, c'est-à-dire mokonzi ya mboka, il faut d'abord akende kozwa kosala enrôlement ye moko liboso avant élection. Oyebaka biloko wana, il faut voter moto ya liboso na famille na ye. Tomoni bakoti bayo, mais toza mpe na posa famille na ye mpe. C'est ça le problème. Non, papa, la charité bien ordonnée commence toujours par soi-même. C'est un choix. Non, c'est pas question ya choix, eza babiloko mosusu. Kokota na armée eza choix. Obenga leader d'opinion, il faut naza exemplaire, c'est-à-dire mokonzi ya mboka, mama, papa, bana. Soki mama okota te, mwana liboso. Très bien, merci beaucoup. Tobendi mwana liboso akei. Tomoni ke mwana liboso ya président kuta ake kos'enrôler, ya mibale mwana Fayulu, ya misato mwana Kabila. Mais c'est ça. Mais ntango boganyaka, famille nde mutu nde se retrouvaka. Soki yaka bitumba eka biso mpe, ndeko na ngai, yaka bino moko, famille ezongaka kaka nsima. Tobundi, tobundi, tobundi. Omoni bozwi kaka bo attaché de presse mwana na yo. Imagine ke na oloba na sasa mabe te, à l'époque ya Wenge, tomoni badanseuse bazobina moitié ni bana biso. Ah ok, baya na biso batinda bana na bango baketanga université, bazongi ao no okoto atangaki, mwana nga asilisi, atangi boye, atangi. So bana na biso bobinisaki ya moitié ni vie na bango lelo baa ndeni? Tocalculer ka te. Non, y a pas question ya choix. Non, y a pas question ya choix. Nga na parent, nakolinga te na utiliser mwana bato pendant que mwana nga natindi atanga. Nakozwa ye mpe natangisi mpe kelasi, parce que eloko lelo bato batutelaka diplôme tolo, parce que mpo ozwa diplôme, il faut avoir l'argent. So oza na mbongo te, diplôme eza te. Mpo bala, il faut avoir l'argent. Batutelaka yango tolo te na bali. Mariage ya mbongo, so oza na mbongo te, moyo bala eza te. Alors oyo abali te, kotungisaka ye, kotungisa te mpo aza na misolo te. Oyo mpo atangi te, kotungisa ye te mpo aza na misolo te. Mpo soki azali na misolo, alingaki atanga. Lelo ekomi vantard: j'ai 12 diplômes, nazala boye. C'est parce que tes parents avaient l'argent. Koseka baoyo bazanga ye mbongo te mpo batanga te. Je vous dis, na Congo ekomi kaka litio, kotiola bato. Baintellectuel bakomi oganga. Tozwi siko Congo, topesi bino baintellectuel, bosali nango nini? Basali nango eloko te. Voilà, merci beaucoup John Kabamba. Tokomi vraiment na suka. Merci à toi d'avoir répondu à notre invitation. Nayebi te, natikeli yo 2 minutes, hein? 2 minutes pour un coup de gueule pour un dossier moko boye, eloko moko boye oyo oza na besoin olobela en tant que leader d'opinion. On va se quitter par là. Liloba na oloba, na olobaka boye: oyo eza likambo ya patriotisme. Totika komona te bamusicien basangani volontairement, babi bon, toleka mpo toyembela guerre ya Est. Toyoka te ke mbongo ya leta ebimaki, basangisi bamusicien mpo bayembela mboka. Il faut patriotisme eloba elango oyo. Et puis bamusicien yango mpe bozwaka ya kalakala wana, déjà basila, mais bazalaka kaka. Même na bamusike ya Nzambe, omona kaka baponani bapere. Ere wana bato mabe, bachaîne déjà babimi, bazobengisa baartiste oyo peuple azoyoka. Obengi leader d'opinion. Soki tolingi tozwa baleader, omoni ntango ndeko na biso ministre porte parole ya gouvernement Muya, ntango asalaka bapoint de presse, omona vraiment bato moko bo bayebi ye te na opinion nde baleki, baotuna baquestion. Peuple soki akoma otuna, mais bato biso tomonaka baza wapi? Omoni motu ba journaliste. Obenga ba John. Benga bato oyo bazalaka na peuple, biso totuna. Ozomona so biloko so bavie wana babatamaka kaka mosala basalaka te. Biso toa na terrain. Imagine, nasala émission ti dimanche, de dimanche à dimanche naza na kati ya plateau, naosala mosala. Mais ntango babengisi bajournaliste, omonika bato bo baoleka, omona population ozotuna. Imagine kaka bilongi wana, moni babimi: «Oh, je suis journaliste professionnel.» Ah papa, professionnel to tozobundela mboka, ozalaki wa? Eyebani te, mais baye mpona ni coupage yango. Moni nga namemi bango likolo, journaliste de guerre, tokita nga na bino na Est. Mais il faut kende mpe tomona mpe. Oh papa, yo mona ngai. Na biso nani akendeki? Nakomomonaka te, naza moto ya liboso. Mutombo akendeki. Soki Mutombo akende, alandaki ngai. Israel. Mais alanda ngai, image epartagea. John Kabamba alanda ngai. Tout ce que ces gens-là font, c'est parce que nga découragé. Nga nde na banda kokita na bawenze ngai. Nga nde na ndokende na interviewe bamama ngai, bobotolaka nga biloko na ngai te. Papa na ngai, bozobotola biloko baliti na ngai, bobotola ngo te. Tondimanaka. Omoni na minute oyo, sango aosala mosala na ye amakasi. Moni bato bakosangana ebele, bakombate sango, bakombate ndeko Zulu, bakombate John Kabamba, bakokoka te, parce que pesa biso œuvre na yo nini, osala oyo eza na impact. Baleader ya makambo yango, bino wana otangi mpe. Mais exactement, parce que soki tolobi bon, noza journaliste, bon, pesa biso mayele, parce que bakendaka kotanga mpona kodévelopper mayele pour créer eloko. Ocréa nini? Eza na impact nini? Très bien. Je comprends so biso sikoyo toye na biloko ya impact. Très bien. Le peuple parle. Le peuple parle. Osenti que peuple po idéologie. Très bien. Ekomisi nga mutu lelo nazoleka na 100% Star. Mais combien d'émissions baobengisanga? Combien de chaînes baobengisa ngai? Bachaîne mosusu awa baoproposela babudget, yabi natikali na Mercure. Voilà manière. Yoka sikoyo, tala, yoka sikoyo force ya mutu e moko. Bato bakomoloba oza na nkombo na koleka chaîne na bino. Zo comprendre, parce qu'on a bossé, c'est-à-dire eza intelligence. Moto abimaka pamba te, œuvre te etekamaka pamba te, idée bato bakonsomaka yango pamba te. C'est-à-dire moto avandi kaka na palais, aozelo alanda yo. Yo sikoyo oza mpe journaliste lokwa nga, mozosenga oyo koleka kaka senga yo moko, osala rien, moleki moto liboso songisongi. John asalaki boye, nga na ndeko Zulu tokutana mpola mosala na sango ya mosala. Donc oh, John Kabamba awa osala mosala kitoko, ah, ndeko Zulu ezoko ya mosala. Siko yo na songisongi ezo na badiabo. Mais ça, c'est quoi? Yango mona nga linga nalobaka te, nabokeli mutu te. Te, problème na nga eza kaka topousse bayaya. Oza journaliste, vanda mpe na scène moko boye, sala bord, bato balanda yo. Monesi yo, nga nalandi yo émission ya la gaz. Laurent Fabrice Mayele, journaliste capable, il est beau. Je comprends na ye naloba oui face à motu mpe kookimisa. Mais je te dis, mon cher ami, nyonso wana ezokonte. Tala, yo otanga journaliste lisme, toza na éthique et déontologique. Il faut mpe mutu azala présentable. Comprendre, so aza présentable te, baozwa ye te, même pas na kati ya média. So biso bato peut-être bakoloba aloba boye, ye mo mpe aza bo, nazalaka bo, elo ebebisa bagaz lacrymogène, bato bakoloba. Oza très beau d'ailleurs. Merci beaucoup, merci beaucoup John Kabamba na ndenge osekisi biso. En tout cas, on réfléchit, on fait très bien. Donc merci. 2023 rotia libaya. Te. Wana 10 secondes apamba. Te, 2023. Ndeko Zulu aza na kuna, yo soko otie ekozala. Ndeko, soki nga nalobi natia libaya, omoni aza candidat président de la République. Merci beaucoup. Candidat président de la République. Merci. Parce que partout osepelisaka bato, moki eka obimaka o non. Candidat na Mont Ngafula, candidat na Lukunga, John Kabamba, gayaka mutu na Goma bazolela yo, na Kasai bazolela yo, na Kasai Central bato oyo bakoma. John akodecevoir biso. Omoni façon tomemi grandeur, eza mpona ogérer Congo. Nga na ogérer Congo, je le dis. Merci beaucoup. Tôt ou tard, on va gérer ce pays. Ebele akovanda, aza naïf, aoba tala aventurier. Non, baoku baa na baparcours lokola biso te. Kabila azali na parcours nini? Très bien. Mais lelo oyo agéra biso te. Le président actuel a la parcours nini? C'est ça le problème. Donc nga na croire na bacapacité na nga na kogérer Congo oyo na ndenge ya mabe te. On peut à des temps ministre. Te, yo lobi candidat, nakogérer yango. Bamona te ke John Kabamba yo bo candidat wapi ona Mont Ngafula, candidat wapi o nini mo, mais eza liwa. Grandeur mpe ezocompter. Mwa mbote na mama na bana. Nakopesa mbote na Laurent Fabrice. Merci beaucoup. Merci beaucoup mpona soutien na yo. Nakopesa mbote na ngai na coach Gimputu, le maestro. Naopesa mbote na ngai epai ya mutu na ngai. Maika Mwaka. Maika Mwaka, napesi ye mbote. Il y a de ces gens là qui te soutiennent. Aotindi eloko ya message, abi tu fais bien ton travail, emotive yo, esali yo mwa bien. Naopesa mbote na ngai na bacameraman na biso bazali. Ah, napesi bango vraiment mbote. Naopesa mbote na balandi ya émission Le Peuple Parle. Bazobunda mpo na ngai bato wana. Non, osenti vraiment ke babanderole ezomata, nga kutu te. Napesi bango ka merci pour la confiance. Merci na AG Jean-Pi Moussese Likondi. Merci na 12 oyo soki azali administrateur général AI ya Mercure Télévision. Napesi na Voici l'homme, napesi ye mbote mingi. Napesi na bandeko tout en général. Très bien. Napesi bango mbote. Merci beaucoup, merci beaucoup John Kabamba d'avoir répondu à notre invitation. 100% Star eyambaki yo lelo. Eza mpe mbala suka te. À chaque fois qu'il y a le besoin s'imposera, tokobenga yo mpo bacontinue koyeba yo davantage. Likambo eza te, tobundela mboka. Très bien. Mesdames et messieurs, la rediffusion, c'est le mardi à 16h30. On va se retrouver le samedi prochain avec le même plaisir. Merci beaucoup.